Na ngai nalobaka ke vieux Zoro, bwakelanga no eloko no vite fait, s'il te plaît. Yo centimètre, yo bakumisa yo, yo mpenza, yo nde oza na te elongi lokola moto apusu nyama. Yo bakumisa mbebo, mbebo monene lokola balèvre mama ya bino na se. Bakumisa Yuri, bomelanga nanu mwana oyo mpenza, bobete mpenza Yuri. Kutu aa na ntango osimbo te. Yuri osimbo te, otindaka bapeti ndeko baya na kati ya natana, baobeta o ta mbebo monene nyama fojo ta mandefu mwana ndelo nyama mwana mokie imbécile ta mwana oyo mandefu oti obima kala te nyama ondie bapoils se tufi na o nyama. Yo kasi bakumiso bato oyo baotinda wana bakosa yo te. Yo fo yo olia nkuba, yo okolia yo senti yo baobeta yo, bazofilmer yo, yo olia nkuba. Tufi ya mama na yo nyama, tufi ya dada mondele, tufi ya libolo ya bafamille na bino mobimba, libolo ya dada mondele monene, libolo dada mondele wana fo tolinga mobali na ye. Tufi na yo senti nyama imbécile. Yo mona baokumisa o kwa entourage. Keba na entourage, senti, keba na entourage. Entourage ekosa yo te. Senti, oza entouré, oza, bazokosa yo, bazokosa yo. Omoni bamanike na bango nyonso baya na bango na Kisasa, tôt ou tard baoyokana. Et puis Manike, so ozolanda maloba na ye bien, on dirait azalaka na besoin kaka bazongana na Karine, mpo alelaka lelaka kaka ngai te. Atuna mwana mwasi wana azalaka na Angola, ye moto amemela ye makambo. Ngai na Karine toza na baproblème te. Donc landela elobeli ya Manike, ozo omona, ocomprendre ke Manike azalaka na besoin azongana na Karine. Tufi na osenti yo, keba na entourage na omoni yo bapongi ozolala mikolo, toyebi bapongi wana bademi terrain, olala su bien te par rapport a makambo ezobima oyo. Mais yeba yango, yura osimbo te kaka na Nantes wana totrike yo, yo okolia nkuba, baofilmer yo.